papa Mario a coupé sa biso ten oyo to bengami lelo mais biso banso to zale ko landa ndenge loba makina tata mokonza bule ndenge to vandi biso totali lo lenge nini mama a kokota na centenaire 2021 otozali na mokolango elaka le 6 avril ezali kaka na centenaire le 6 avril te et après pona bongwani kaka na kota na le 6 après le 6 na zongela kaka mayewana to kota na ngo azali kozela biso et to continuer na ngo ya malamu poli boso to sa kokende to yebite sant amen. Il ndenge batindi yo pesa biso poto ko kobongisa milimo na biso imbangisme oye imbangisme oye mama mwilu oye. Combo ya tata mwana pe tata mulimo mosante to pesi merci na tata mokonzi ya bule oya sanksi biso oya pesi biso permission occasion to sangana lisusu to pesi pe merci na tata mokonzi ya bule pona kimia oya pesi biso po to sangana lisusu awa merci pe na organisation ya mama présidente générale poete toza ko bongisa milulu oyo etali centenaire afame à travers les générations la femme à travers les générations mwasi ndenge mwasi tomone la kaye na bikeke nyonso oyo elandi oto bengi lelo toza na 4e génération récupération c'est-à-dire na génération de récupération tokotia sous thème quel type de maman que le chef spirituel a besoin au 6 avril 2021 donc sous thème na biso ekotala sikoyo mama nini akoki ko sepelisa tata mulimo centre na fête elle ya centenaire na bonzambe. Pona nini tozuite dina nototala posa tata nzambe ndenge mama salama ndenge mama a evolue na ba siècle na ba génération mususu poto koma na 4e génération oya papa Simon Kimbangu na mama Mwilu me tata mokonzi ya bule pe azolo bali susu mokati mbila kwei na tongo apesi mayele na ba oyo bakoya na premidi si kolongisa biso ba mama totala bizaleli nini ezalaki na mama avant mama Mwilu po ete biso toyena generation ya mama Mwilu po ete lokola mama Mwilu alongi eloko nini elongisi ye po biso tozwa ndakisa na ye lokola model na ye ba mama oye nde teme na biso ezali ndenge wana soki totali na première génération na première génération ezali génération ebandi na Adam esuki na Noé na génération ya liboso wana posa ya tata nzambe ezalaki nini tokotala posa ya nzambe na génération moko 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 ti na 4e génération otoza nango esika génération tozo lobela déjà 100 ans na génération oyo ya babengi génération de récupération plan ya tata nzambe na première génération Dieu veut habiter ensemble avec l'homme qu'il a créé nzambe alingi avant d'esika moko na moto oyo asalaki oyo akelaki posa ya tata nzambe ezalaki ndenge wana asali Adam et Eve bango nde babandi génération yango posa kaka soirée spirituelle
ebanda na Adam et Eve chaque 16 heures tata nzambe akiti kotala Adam et Eve nzamba za kosepela po asala mutu na lolenge na ye moko asali bango mwasi pe mobali metangu nzamba sali mama Eve alobi il n'est pas bon que l'homme soit seul ezali malamu te mobali azala ye moko il faut na salela ye mosungi fonction ya mama Eve ezala ki azala mosungi ya tata Adam yango bomonike ezala ki d'abord passe soki na sali mwasi na mabele mosusu bakoyoka na te malamu na soye kaka na nzoto mobali po ezia Adam Adam baza ko sepela parce que tangu nzaba tunie oyo nani alobi oyo ezali los de mesos esengwe ezala ki na tata Adam po botala ka jour eza ka mariage est-ce que mobali ezala na mawa Bama moye, est-ce que jour mariage, papa zala na mawa, basa la kanini, bakanyi maboko, hein? Kasi quelques jours ka maboko ango, efo? Tala nanu esengonde yango wana, mosungi nangayi, akosali saye, yango batanga kananta wa mariage. Tala ndenge vi ya mama Eve, na papa Adam ezalaki, ndenge nzambe apisila kibango musala kasi nakati ya jardin d'Eden enemi moko azala kikuna enemi oyo arata deja nkembo likolo azala kikomona Adam et Eve nzambe azala kotala bango bazo sepela te bifo bango pe barate nkembo Satan azalaki koya mena Adam azako kokate ndi ayi kokoka mama Eve papa dengenda alobi Adam et Eve basalaki ekobote nakati ya paradis terrestre basalaki ekobote kasi baliaki mbuma papa dengenda alobi boye Mama Eva na tango mokili motondaka ye asalaka pitete ekobote zuate po abatelaka mibeko miye tata nzambe asalelaka bango mariage ete oyo azali mobali na yo pe na mobali tata mwasi eta ye na mobali tala mwasi na yo yeyo lokola na mama mwilu kya wanga Banda babalana na tata Simo Kimbangu mama mokolo mokote asalaka pite ekobo zuwa kisi po ete abanga mibeko azaki obanga mibeko miye tata nzambe alakisaki bango lokola ndenge esalemaka na koko na biso Eva ba mama oye bozomona ndenge babandaki Adam et Eve balinganaki. Mama Eve sala ikobote qu'on ne vous trompe pas. Oyo na tangi nde texte papa denge na lobi. Bomoni ndenge mokile bandaki. Mama Eve asombre alie ndoki. Donc malheur na biso yango wana ndeti siko tata nzambe na 4e génération de récupération azuli susu couple oyo eko sauver mokili tata Simon Kimbangu na mama Mwelu ndenge elibandaka couple oyo échoué siko tokomi na oto zolobela sikoyo couple oyo ya tata Simon Kimbangu na mama Mwelu baye ko sala mariage na bango po ete babiki sa mokili wane sengote eh? Ah voilà donc tomoni mwasi ya Lot mwasi ya Lot alongaka ah, pona nini kolula mokili
nakati ya Sodom bazalaki makambo izalaki makasi nzambi fabi misabango meye lokola azalaki mutabizaleli ya mabe atikalaki kaka alulaki abandeko nanga batikali biloko nanga itikali esiko ndenge atikalaki apesi libabe mususu na bana parce que siko ndenge bakendaki mama atikali abongwani statue ya mungwa papa ke kaka na bana mibale ya basi esika bake bapesi masanga beti kuit Lot mutu muneme abosani na ye ke oyo bana na ye aboti na bango mwana liboso azuizem ya mibali pe azuizem bango mibali bazuizem ya tata na bango wana malam ba mamoye tozota la procès ndenge mama aza kotambola na ba génération oyo nyonso eza kokitisa kalukumu ya mama na place na ye ya oyo abalaki mwana Abraham Isaac baboti mapasa il fallait Abraham Isaac apambola Esau malgré likambo nzambe ezalaki wana mais occasion ezalaki kaka na mama mama aza kokabola bana azosepela na Jacob aini Esau me bango mibale bana na ye bama moye esalamaka te mama azokabola bana na ye moko me azolinga oyo o alingi ye te wana malamu et oyeko provoke ke likab lipamboli ekene na Esau eke na Jacob et pasi wana biso batu mwindu ti lelo oyo soki mutu mwindu lipamboli kenda bino ba mama kaka bosala likambo wana pasi yango ya mutu mwindu toliaka na pasi komela na pasi kolata na pasi pasi oyo ebakisa makate tozo sala etude ndenge nini ba mama ya kala nga pesuke nazoka bola bana na ngai eske na kotombe lokola mwasi oyo te mama Rebeka Jacob akimaki epaya noko na ye mekuna kendaki babalisi metango monaki ke tango na ye akozonga ekoki epaya tata na ye parce que tata na ye akufi azate ekozala kitoko te abalaki Lea na Rachel tango bakimi lokola noko ya Jacob esika kimelaki azalaki kosala bakisi azalaki na bikeko ye mwana na ye Rachel atikali koyiba ekeko ya tata na ye ya kisi ye mutu amemaka kisi kuna na libota ya Jacob tata alandaki kisi na ye batikali koyiba alandi bango sokotangi na Genèse 31 verset 30 à 37 okomona likambo wana tata alandi me batikali koyiba eloko na ngai nyonso bosali yango te me eloko na ngai boyibi ekeko na ngai tomoni yango te me ye mwana Rachel ayibaki ke ye mutu azalaki nango avandeli yango basali ankete ye avandeli yango asalaki malamu amemi bikeko nzambe mosusu oyo ba Jacob bayibaki na bango nzambe mosusu teka baza kosambela nzambe ya likolo kasi oyo amemelaki bango ekeko ya kisi nde Rachel tango bateki Joseph na Egypte soki Joseph akotaki boloko nani akotisaki boloko mama te mama esalamaka te ti sikoyo esalamaka bamama oye komonte montage mwana mobali wana ana posa na ye lokolo oreisi likambo zange posa te alo sali montage
tala ba mama ya kala pasi na biso ezako ya kakaka soki toke na troisième génération na troisième génération ebandi na Abraham soki na enkolo Yesu nzambe posa na ye ezaleki nini nzambe posa na ye ezalaki kaka avande sika moko na bana na ye na ba génération nyoso posa ya tata nzambe ya ko récupérer mutu mutu avande lesu sika moko na tata nzambe kasi pasi zali kaka yango nde touti komona nzambe bana bake Egypte libota Abraham ke Egypte ti bazongi mais ceux qui bakendi ko kuta Joseph kuna yo vese wa komaki mokonzi parce que akota ki prison bakoselie makambo kasi lokola nzambe sungaki akomi mokonzi nde ye mutayamba kibango nde tokomona bana Israel bakoti bohumbu babimi na bohumu na bango makambo ezalaki na nzela ezalaki ebele kuna na troisième génération tozolobela mingi makambo ya ba mama tokomona parce que ça va de Abraham jusqu'à l'arrivée de Jésus tokomona makambo ba mama Esther makambo ba mama Vasti tokomona pe fille à Jephthé jeune fille mais andimaki lewa poete tata na ye ayokanaki na tata nzambe alingi te ke tata na ye akokisa mokano tata nzambe te une jeune fille qui accepte la mort poete tata na ye apesiki promesse na nzambe akokisa yango tokomona ngo na Juge chapitre 11 verset 29 à 40 okomona makambo wana to ye na tango nkolo Yesu nazoke ne rapide parce que tango apesi biso moke na tango nkolo Yesu tokomona ba mama misato avant tomoni dabana Israel bazalaki na makonzi misato tomoni Abraham Isaac Jacob bangonde sokle ya Israel na bayuda soki tokomi na tango nkolo Yesu tomoni mama Elizabeth mama Marie na mama Salome mama Elizabeth ye mutaboti Jean Baptiste tomoni mama Marie ye mutu aboti nkolo Yesu nde tomoni mama Salome ye mutaboti Jean obengaka apotre Jean toma oya nkolo Yesu ba mama oye ya solo chaleur ezali metola late ba mama oye o ba musuba zolala to bandi komona kuna batata na batata ba mama oye bomoni kuna Abraham Isaac Jacob mama zali na bango na generation na bango mama oya salimu sala meme munene bakombo ezali komona na te na banzembo ba mama mingi pe bazwa ba nzembo me bakoma bakombo na bango te bakeke profote bloka ba mama Deborah ba monana me mama penza me sikoyo avant kolesu abotama tomoni mama Elizabeth mama Marie mama Salomé bango misatu bandeko e libota wana tata nzambe akaniseli bango metango baboti baye kobota bana mibali ya mibali Elizabeth azalaki kobota te kasi abala kinganga nzambe Zakari baye kobota Jean Baptiste mama Marie ayekobota nkolo Yesu mama Salomé ye mutaboti Jean Jean Baptiste est-ce qu'azwaki bana basi lokola bayekoli na ye tomoni nkolo Yesu betango asali mosala bomoni mwana mwasi na kati ya milongo ya bayekoli na ye
apôtre Jean pe mwana mobali sikazaki na bana mibasi mibasi basala ba ye pembeni ba mama oye me ba mama babandi komona likambwa munene pona nini bana Israel soki mutasali ekobo babomie na mabanga ba mama oye elakisike aboyi ke bilaka nzambe eko kisama po balobi ete na je prophète Esaïe alobi mwana jeune fille akozwa zem akobota messia to ini jeune fille yango moni ba iko koma bana Israël pona kwa nkadre bana na bango bakomi ba livre lokola o batangeli biso lelo le livre ya ba ya ba ya proverbe pona mayele kopesa bana mayele ba baza kopekisa bango kosala mabe poto zali bana bilaka kimbangiso ye lokola bana Israël bazaki bana bilaka bazala ki kote ya bango yango moni mokanda ya basakoli. Vous avez aussi livre oyo ya batoli o babengi proverbe mikanda nyoso ba Job et salama babengi yango livre de sagesse kopesa mayele na ba jeune po batala na mobuluté balanda bisaleli ya kala te parce que tozali bana bilaka biso bakimbangise tozali bana bilaka ya solo bia lukuta toza bana bilaka hein? Bana mama mwilo oye bana bilaka oye yango nde po bilaka wane kokisama totika mabe yango nde nkolo Yesu tango asali alobi molimo santo akoya ye mutako kundolela bino makambo nyonso lelo molimo santo ayobi ayate nde yango ekotisi biso na 4e generation. Si otan tokomi na 4e generation tokomi na generation ya tata Simon Kimbangu na mama Mwilu Kiawanga. Na 4e generation posa ya tata Nzambe ezali nini ba mama oye na ebisi bino na première génération posé en Zambie zalaki nini na deuxième génération posé en Zambie zalaki nini na troisième génération posé en Zambie zalaki nini lelo tozali quatrième génération babengi yango génération de récupération donc en Zambie azozongisa lisusu mutu na kati ya motema na ye Nzambe aza kozongisa lisusu mutu na motema na ye tinga nazokota awa mama mote ya nzembo aza koyemisa nzembo toza na esengo paske tata Nzambe azongisa lisusu na motema na ye oyo ezali 4e generation ya mama Mwilu na papa Simon Kimbangu ba mama oye na 4e generation tata Nzambe alingi kozongisa mutu na esika na ye ya liboso ezala tata ezala mama balingi bazongisa biso na place na biso ni ya liboso yango nde tobandi makambo mama Mwilu ndenge nini bakoki kozongisa biso na place na biso ya liboso tozwa lisusu droit de nes kikulu tuna biso ototeka na komplise ya mama Rebeka na mwana na ye Jacob kikulu tekende kete ekendaki lelo nde Nzambe azosongisa yango na centenaire oyo tozoyoki papa alobike likambo ya Jacob donc Jacob alinga salela nini Ezao esengo to esengo te Nzambe azozongisa biso biloko nyonso na pasi oyo emoni tata Simon Kimbangu na mama Mwilu yango wana generation na biso
ezali génération ya mibeko tokomi tomoni kuna papa Simon Kimbangu aye récupération ya mwana mwasi pona misala nyonso mwana mwasi batiaka ye kutu kate lelo okoyoka kaka ah kolia na mwasi kolia na nani eske za solo omoni ndenge batiaka kaka mobulu na bandako na biso satana chama kambo keba kolia na mwasi kolia na nini ale satana bake na mama mobali mbeto hopital yangote ya zomi mbipesa na makamo mbali na yo mbali ya mbeto ya upi eske mama mwila mwanagi papa simo ima mbeto upita eske mama papa simo alubaki ke mama mwila koliana mwasi koliana ndoki bama moye mo oya kwe inatongwa pesa maile na pre biso siko tokomi na keke mususu ya mama mwila papa simo ki siko yo boyoka posa ya tata diangenda kuntima na biso ba mama avant que toke ne musika po ezali teme munene mena zo resume yango mosalamu ba mama okati ya lingomba ya molimo mosantu oyo papa diangenda mutazoloba l'église kimbangise ezali lingomba lya bokoko bwa tata nzambe lokola tata nzambe apesaki ndingisa na molimo mosantu ete abala po ete akoka kolakisa bondeko bwa bonzambe omisu mia bato banso ndenge tata nzambe abandaka mokili kimbangise oye lingomba na biso ezali lingomba ya tata molimo mosantu ezali kolakisa bokoko na biso bokoko oyo tata nzambe apesaka ntango asalaka motu na lolenge na ye na entre tata simo adam na mama eve tala bolingo ezalaki o nzambe apesaki na bango me ekufaki nde nzambe azongisi yango na tata simo kimbangu na mama mwilu bazongisa bondeko bazongisa nini bondeko tangu tokozala na histoire aprofondi ya mama mwilu bokomona ki tata simo kimbangu na mama mwilu bazalaki bandeko babokwami ndako moko sedi tata nzambe azongisi ke mwasi na mobali baza bandeko omonaka bapigeon babotamaka deux kaka mwasi na mobali soki moko akufi mosusu atikali veve bamama oye nzambe na reprendre soki bokomprendre bien te posa tata diangenda eglise kimbangise ezali lingomba lya bokoko bwa tata nzambe bokoko ya nani bokoko ya satana te oyo nyonso tozalaki komona bokoko ya sa ya satana ya koyina mwasi na yo ke azali ndoki kolia na mwasi kolia na ndoki mobali mbeto hopital lobi ale mobali aza famie na yo te makamo nyonso ezali bokoko ya nani ya satana yango ezongisi biso na nsima lelo tata nzambe azongisi bokoko na ye oyo abandelaki mokili lokola tata nzambe apesaki ndingisa na molimo mosantu ete abala po ete akoka kolakisa bondeko bwa bonzambe omisu mia bato banso ndenge tata nzambe abandaka mokili bomoni ntina papa Simo Kimbangu abalelaki po ete apesa biso bokoko ya sika oyo tata nzambe abandelaki mokili mama na tata baza ba enemi te tata moko ayebisinga papa nabangaka po mwasi na nga lalakaka na mashete na se ya mbeto siko tunie pourkui yo lalaka na mashete na se ya mbeto bongo siko eyindi nasala nini nakokata yo te
wana bokoko ya nzambe tu ya satana kasi bazaba kimbangisa wana lani mama mwilu wana mama mwilu biso nyonso awa tozali ba mama mwilu ya moke yangote ebiso aba tata simo kimbangu ya moke yangote mesuki nzambe si azongisi deja bondeko ya solo ya bonzambe na bandako na biso ndeko soa nezalite na ibite na yo na tangi na histoire na moni mukolo moko te mama mwilu afingi papa simo kimbangu na moni pe place moko te papa simo kimbangu asili ki abeti mama mwilu tolanda kango beto monaka toyoka ki deja nde na centenaire oyo tolingi tozo yango wana bomoni mama mwilu anzambe asali Adamu na Eva ete babota batonga lingomba lya molimo mosantu lya bokoko liye litangameli ete eglise kimbangiste biso stoza kobota totonga lingomba esika babenge eglise ki kimbangiste ba mama esalaka nga pasi nga natunaki papa diangenda alobi ndenge nini biso yaka na mokili koya na biso na mokili mituna ezalaka mingi lokola moto azokende poto okokende na basa basengaki biso do discipline ba telefone soki moto akende na poto asalaka interview bakutuna ozokende kuna kosala nini soki moto alingi kobotama ndenge toya na mokili tokendaki kosinye fiche ba identification na fiche wana tokoma identite na biso nyonso batuni biso olingi kosala nini na mokili olingi kobotama na province nini na ndako ya nani yo moko soko siliki lelo ndako penga na botama bandoki me yo moko ponaki yango parce que tawo zokende poto bakoloba nani kopesa ba prise en charge kokoma na ndako ya nani yo moko zokoba kina ndako ya mama Rosa na kokoma eza kabongo te ya kobota mayobe kombo pona kena kobota manda kwa tata tele yo moko pona kenda me kuna te me papa denge na lobi mutuna ya suka batunaka na fish mutuna ya suka olingo kene na mokili olingo za la mwasi to mubali kesi ya suka ndeye ngona bapona hapa na avant yo botama papa lobi réponse ezalaka boye ngai ntango namonaki bizaleli ya mama mwilu nalingi nazala lokola mama mwilu obotami mwana mwasi bamama oye ntango ngai namonaki bizaleli ya mama mwilu nasepeli na yango nalingi nazala lokola mama mwilu obimi mwasi lelo yo okomi obotami mwasi kuna osiaki yango yo moko lelo okomi kolata bapantalo obani kolata ndenge olingi ndenge mama mwilu atambolaka te wana olongi tala eloko ekweyisaka biso ekotisaka biso na lifelo po yo moko ponaki ngai ndenge nazali awa ntango batunaki nga kesio ya suka nalobaki nga ntango namonaki etamboli ya malamu ya tata simo kimbangu nalingi nazala lokola tata simo kimbangu nabotami mwana moba mobali bo soki nalandi ebizeli ya tata simo kimbangu te lifelo na nga nde yango yango ba mama oye ezali teme ya kitoko tozokende na centenaire te na centenaire tozokende tomibongisa yango nde papa diangenda alobaki makambo ebele alobaki makambo ebele mpona biso bizaleli na biso bino ba mama bozali kotinda lokumu ya lingomba liboso ba mama oye lokumu ya lingomba ezokendeke libo pula ye oye epesi lokumu mpe epesi lokumu te bato baza liboso ya lokumu ya lingomba banani ba
kasi yango yote ezali génération de récupération kasi totika mabe to landa lokola mama mwila ta atambola na banzike to ko reprendre si je oyo je to kozana tamingi po boza pe na ta kotuna mituna sikoyo tata simo kimbangu baye na mama mwilo papa simo kimbangu moni mosaliza munene alobina kokokate oya pesa kie makasi nani parce que tangama ke mwasi azali mosu mosungi tonge tozongi na place ya liboso tata nzambe asalela ki mama po azala nani mosungi mama mwilo alobaki nini nakosala nini donge kosunga nde yango wanati nakopesa yo maboko yango wana banda e bandeli ba generation nyonso tutangi mokolo moko te bapesa confiance na mama kasi tata simo kimbangu mpona ko revalorize mama ko redefinir encore mama nde alobi beta ngonga ba mama oye beta ngonga ngonga ya sika beti na kati ya mokili osiko oya beti yango nani po nzambe a rekipere mama tango tata simo kimbangu azokende atikaki mosala na nani azalaki na famille ete o famille nini alobaki ke na kopesa maboko mutu te mutu apesaki maboko nani ma yango wana biso ba mama tozala mayele tozala mayele nzambe apesi biso bale mokati mbila kwei na tongo apesi mayele na bato apres tolandi obie tolandi te tomoni ba mama oyo bakweya tolandi e siko biso toye siko tokosala nini tokozwa nini na yango na bengi ni mama Clement aya nanu kopesa mwa témoignage na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo merci papa mpona maloba ya solo ba mama ndenge tosili koyoka bayebisi biso ete génération tozali ezali génération ya récupération place to bebisaki to bongisa po ete nzambe akoka ko récupérer biso makambo oyo tolingi kotanga na esika oyo ezali makambo oyo ekosalaka ete bamama tokoka kozonga nsima tokoka kokabwana na nzambe makebisi oyo ezalaki ya papa de angenda nde apesaki biso yango wana mpona kokende mwa mbangu tobandi boyi awa tolingi kolobela mpona elateli na ezaleli ya bomama tokokota mpe mbala moko na jeune fille ya solo mpona elateli to ezaleli bilamba kokomisa nzoto papa de angenda alobaki na ntina ya elateli boye tosalaka voyage na toi kuna na mboka bateke na kwango kote ya koma ya kwango pene kuna tozalaki bana basi mibale papa apesi mate tokokende mokuse apesi mate kopesa mate tititi abengi abengi mama ndumba moko azalaki kuna na mama moko mosusu alati bilamba bamisuni oyo ebimi libanda na nzela oyo emonani polele papa abengi alobi mama olati malamu abandi kopatapata munoko wana papa alobi ya omoni elateli ya mabe soki oyo kopesanga meme mbote ata oza grave bayeli yo wana baye na yo wana okoki mpe kokufa epuis ndenge olati mabe boye bato oyo bamoni yo babeti mabaku obomi bango na molimo soki mpo okufi okokota likolo te mosusu alati jupe ndenge namoni natamboli awa namoni jupe suka na genu papa azwi lilala abwaki na se alobi lokota mwana mwasi apesi mokongo paya papa eza kaka ndenge tozalaki boye biso koral boye papa boye papa alobi sikoyo pesa mokongo mpa na nga lokota agunzami
Habite bongo te. Pesa pesa mkongonde bolo kotabilo koboye. Ope sangaye. Habi papa na rokokate. Pona nini. Papa limisa na lati mabe alopia. Bola taka. Bilamba bino bozali jeunesse kimbangi sezali po e corriger jeunesse ya mokili mais zate biso to so bisale na mokili to kotsango awo papa alobi na ye mwana mwasi sokalati fale mwana mwasi kimbangiste akitisa elamba na ye ba moleni oso esipama na kanisi bomona ka mama nka kwa sala ka ekole kuna na bongolo valeur papa valeur na type tipo bazalaka ba préfet kuna ba jeune kimbangi semtokoti saka ba robe midi na ba jupe midi na kati ya mokili batu nyoso balanda kibiso pona elateli toleki tokeyipona ntinsani etamboli ya ntinsani na bongolo bana basi bazotambola défilé ya mabe kopina koningana na nzoto papa yebisi bango bomoni eloko wana bozo sala agangeli bango eloko bozo sala na etamboli ya mabe o botamboli bino bokanisi boleki basi o bazalaka na Jérusalem boleki bango na nini Jérusalem o biso tozo mona na misu te bamama tozo comprendre alobi est-ce que boleki bango na kitoko boleki bango na nini eloko bino bosali banzoto na bino bakolia yango na bangulo na kati na batu wana onyoso na yebaki mutu moko te atikali kosala mariage ya ndako ya nzambe baboti boti bongo kaka ti kaka bongo basuki kaka bongo donc etamboli ya mabe toye kokoma na 2001 papa simo kimbao nkiangani kaka mpona defile tozalaki na jeune fille mona kotanga kombona te akeli ngambo soki a bandi defile akobeta bo bafase banini essence toyebi essence biso nyonso te toyebi essence oyo totambolaka tootambola malembe malembe boyo papa simoki mbanki anga na bengi papa nzuzu tozalaka ne na nkamba ye mutalaki liboso ya molongo alobi yaka aya alobi pekisa oyo bazolanda yo na nsima defile oyo nalingi yango te ndenge bozotambola malembe malembe nalingi yango te mpo ezosala mabe surtout na bamama ndenge bazodefile bo banzoto eza malamu te malamu botambola mbangu mbangu banda mokolo wana koreki azwaka defile bomonaka bakoreki ya nkamba totambolaka mbangu mbangu apekisaki essence alobi nalingi namona yango te epuis alobi na mwana mwasi wana omoni defile na yo otamboli ya essence oyo na nkamba ezalaka likambo soki esalami ya malamu bato nyonso bazwi soki mpo otia ya mabe bato bazwi ekeyi mpo likambo oyo elongwa okotambola mokili mobimba mpo balimbisa yo okotambola mokili mobimba okende koloba ete eloko oyo defile oyo pardon eza mabe siko ye mpe akende epai mosusu siko ye mpe aza na bamwye te ese akokoka bamama mpo akende mokili mobimba eske akokoka donc na mwana ezaleli elikambo tozwi yango wana kitambala mpona kitambala papa simoki papa adiangienda kuna na nkara alobi papa simoki mbangu atikaka mondimi na ye ata 1 minute 2 azalaka ntango nyonso tuna bandimi na ye pembeni alors soki aye kokuta yo motu polele okoriskele mosu apesi yo etumbu mais lere mpe akutie na motu polele bo ozoriske soki okufi ndenge wana oza na place te donc papa atikaka biso te minute mais oza motu polele papa azo continue kobatela yo est-ce que okozwa lipamboli okozwa lipamboli soki oza motu polele bamama mwa muke oyo namekaki konote nakanisi yango wana oyo etikali nsima soki papa asengi nde tokoloba na kombo tata mwana mpe limosa bamama oye bamama oye nakoyebisa bino likambo moke parce que ngai si na kati awa tokoreprendre conférence o mokolo mosusu makambo mama auti koloba ezali ya ye te mais banzambe parce que toza na génération de récupération nzambe molimo centre ye moko azotambusa biso likambo moko esalamaka na nkamba ba jeune fille bazosala défilé lera nsinsani
Sikoyo jeune fille o amemaki mulongo. Aprenda kwa nzambe akekolongola basutie goye na ye. Siko tanga zo tambola mabeni nezo denda boye pona kwa tire bana mibali. Papa mfumo mbanza atindi protocole. Protocole ake lubi papa alubi tika kobina ozo bina. Yepi mwaza ume mamulongo. Boyo ka réponse. Nda kuntela kuna kwa yande kakuna kia amiko. Kende kwa yepi sa papa mfumo mbanza atindiyo. Kepai nangana, epai na ye, nazangana litombe pa na yete. Ati kana bina posike hese, konanga suka ndi ya mwoy. Bama mwoye. Bilanda landa. Oye bite mutozo landa, oye pa epai tatanza mazana na litomba. Mama Ida, topesi wante. Merci papa, pona kope sangai maloba. Soki penza pona volonte nanga moko. Tina na tele mezate. Bama mwoye. Solo to solo te. Bamba te nyonso elobami deja. Kasi toko continue kaka na kobeta mwa sete po mingi biso nyonso tozoyo kambala moko me moto akokanga likambo na ndenge na ye. Eza bongo te eh? Mama mwilo ye. Ba mama ya mayele oye. Ngai na kopesa témoignage ya papa Diangenda. Papa tikela kibiso maloba ebele biso ba mama. Matei kutu ezali livre mobimba. Apesi biso mateya na ba étape nyonso oyo tozana ngo besoin. Oyo tozalaka nango besoin pe besoin wana ekotikala na biso libela na libela. Témoignage na kopesa ya ngai moko. Ba mama oye. Nazala ki jeune fille lokola ba jeune fille nyonso. Ndenge bazoyo kama teibo bazomona ngolo lokola liseki. Biso pe zala ki ndenge wana. Tozala ko mona kaka bongo. Tozala ko yeba tina ya likambote. Ngaku tunazako kanisa azaline kaka membre ya famille. Nde yango wana tuye ko telema pona kopesa témoignage. Solo ba mama. Ko banda na papa Simon Kimbangu. Tomona ka yete po amikendela ka mingi awa babota makananu te. Biso ba tobota maki ka mwa avant nga nazwa ki chance ya komona mama mwilu. Eloko tokosenga tuyokisa mama mwilu soni te. Po nazalaki nanu mwana mukie me papa Diangenda zo yebisa ngai okosala musala ya mama. Okosala musala ya tata. Ngana za ukanza papa Simo Kimbangu bakanga kinde ye wana tukumona lisusu. Nzoka nde likambo ya nzambe ezala kandenge mususu. Tozala ekenge ba mama. Tozala ba mama ya mayele ndenge basenge libiso yango. Nazala ki mwana mukie me papa zala iko prepare. Pona nina pese exemple wana. Po ete biso pe to prepare ba oye bazo ya ya mikie ya sima. Tozala moto na moto na ekenge. Moto na moto na mayele na. Tobuka na te ba mama ya mayele ba modele pesa mie bele lokola biso tozwi chance ba rekipere biso mama zala ekenge na bolingo na mibeko pena na kombwa tata mwana pe molimo santo. Amen. Entre temps mama nsona yaka liboso na entre temps na zotanga papa Diangenda lobi boye. Mama Kimbangiste, ako kiko pakola to vernito na manzaka te. Ako kiko tika moto na ye polele te, elobami deja awa. Wana ozali kobungisa elembo na yo. Bino ba mama, bolo bana ba jeune fille na bino, batika kamito polele te. Soki batiki mutu na bango polele, bazali koluka ete na tomboka. Soki na tomboki bino bokoye bangai, maman sona mokuse bana pe boli bobosanto papa merci de lo pesa la bango ngai na mola ki mama mbwilu. Mama mbwilu apesa ki ngai pe mipeko na bomwana na kai
wana mama mwilu awuti na boma epa ya papa kulutu to solo la kina hena mukodo ya solo ba mama toko kene musika tema kapozali ebele tangu papa pesi biso afki to tangu sayango amemaka biso la dote ndele alopi na komini moko ba mama mibale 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 na kokende na bango po mama alopi na ngai nalingi na pesa bango busala tokendaki na lutendele ya mama tokomi na lutendele papa yaki biso osu tofandi me papa atali ngai alopi na ngai mama likambo moko nalingi na sala wana lutendele mbe yo boto ya liboso okobona yango mbe soko moni yango koningana te kobuse te zala kalme soki yo obuse obebisi makambo nyonso bato nyonso bakobona yango te tobanga lingomba oyo tondimi engagement papa lobi mama keba likambo yango elingi esalama me papa yali koloba ngai na yali koyoka na matoi na ngai alobi na ngai mama longi tala na se natala na se natali bo alobi keba ye wana yali koya mama nakamati mwana na mbemi natala kaka ngai naki na suka papa alobi yo zala na suka natala kaka esoki nguma esoki ngando esoki nini ebimi na mabele kote wana ezali koya ezali koya papa alobi mama tala na se ntango natali na se nambemi mwana bamama nambemi mwana papa alobi tala na se esoki nguma esoki nyoka ngai natikali bamama nyonso bakimi na ye moko mama bibi akimi babangi nyoka esoki nguma soki nyoka natalaki yango tuisu mbala mibale te papa alobi mabibi akimi papa alobi azongazonga nalingaka bamama ya boye te bango bakimi yo lisusu okimi alobi papa ngai mpe nazali mama te nazali mpe mama ya masumu ngai mpe nakimi ntango to bazongi ngai nakimaka te ngai natikalaka na kiti ntango biso osu tozongi bamama ski baresponsable papa alobi na biso bamama bolingi bomema mokumba monene ekotambola mokili mobimba bokima kosala masumu ndenge bokimi nyoka oyo bokima kosala masumu ndenge bokimi nyoka oyo yango wana bamama tokokende mosika mingi te likambo mosusu papa aye kopesa biso mpona elateli papa yali kosalisala bokoto tata moko mama na ye abimaka na ntongo na lingomba na bango azongaka na budu mikolo nyonso bitumba ezalaka tata asiliki alobi ale toke okende kolakisa ngai ndako ya mokonzi na bino tututu baye na mokoto ngai mpe nayalaki wa papa alobi mpo bakobunda na libanda banani alobi tata boko na mwasi na ye bakobunda papa alobi bokotisa bango bakoti na kati ya lupango papa nini boyali kobunda na mama na porta lupango na ngai papa wana alobi papa mwasi na ngai soki abimi na ye na ntongo akokomba ndako te bilamba ya bana akolamba te okakenda kaka na lingomba na bango yango wana toye epai na yo kolo ya lingomba papa atuni tata wana papa mwasi na yo alataka modele nini
alobi tuna ye ye nkolo ya ngomba mwasi pi papa alobi loba ya alobi biso to lataka bitambala ya pembe papa alobi oyoki apengi mama sive mama sive ya yaka bino bolataka ni mama sive alobi biso to lataka ve alobi langa mama mama ndongo biso to lataka nini ngala lo papa biso to lataka ve alobi oyoki esika likambo ekata papa kamata mama bokende boyoka papa ekosalisa biso likambo oyo banda lelo mama moko ya kimbangisi akokolata lisuki tambala ya pembe te po tata koko aye kuna soki mwa bino bolataka pembe ngande na betami na tata wana po alaki na kanda moko ya kusaka yango ala bamama bomonaki ke biso tolataka bitambala ya pembe te bato balataka bitambala ya pembe mama paster ndenge papa apeselaki yango bamama paster kaka bato bakokolata bitambala ya pembe moto mosusu te ya mibale mpona kitambala bilamba ya mwindu papa mfumu wa mbanza yaye kosala soki sanza mitano mama na nga moko tozali kosala naye na bestudio bokilo na ye akufi mama atikali kolata noir na mbebi kutu liputa yango bamama ya nani awa ya kambela balataka elamba wana mama uti na ebembe akoti na sinuda mpo papa alai kosali alobi e mama kangai olati boye outi wapi ye alobi papa na uti na ebembe bokilo na nga akufaki alobi yo mundimi okeko na ebembe olateli ye mwindu meoke okoyese na lifelo papa fumwa mbanza alobi na mama protokole ke okoki kokotisa ye na lifelo olio yo lata elamba kaka ya kitoko ya ndenge wana yo lati noir biso tolataka noir te yango wana bamama biso tolataka noir te papa mfumu wa mbanza aye kobakisa alobi o soki olati noir babengi yo na mabondeli mama na yaka kobondela yo lati noir angelu oyo akoya koyamba libondeli wana akolata pembe ntango akoya yo angelu azongi na ye mpona nini yo lati noir uniforme ya bamama paster wana ezalaki ya ye boko alobi na biso mama paster yo tolifo alata fitir mama akoki kokata modele mosusu te amelisali ayali na modele na ye katolike ayali na modele na ye me bino bokolata kaka fitir mama mokili mobimba esika kibangisi azali bamama makambo eyali ebele o papa ya ngenda apesaki biso libondeli ya ntongo bamama tolimbisana makambo eyali ebele ezali ya bokoloboko te ezali ya yenga mobimba mpo tozwela yango mayele mama kimbangisi sala keba papa alobi na biso na butu soki tolali bango bayaka na bandako na biso papa liangenda aleki papa kisolokela aleki ye boko mama mbwilu aleki mwana oyo alalaki na fievre sili orke bakotaki na ndako na bino baleki batu mpangu na biso kaka ye mei papa simo
boyoki etango azwiki bokonzi alobi na koyame na moni batu pango mingi ezali na molili oyo ngana azalaki kovanda papa zengenza alobaki nanga nana mwaye na kota na ndako naya kotala bino me lupango bozali ezali na molili yango wana bamama tobatela batu pango na biso totia elika na bapapa bazali na makambo ebele lere yali mosika ndena lekaki nalakisa bino mbongo oyo papa yangenda alakisaki biso toyimayima te papa alobi na biso toyimayima te baposi na bango eza na mbongo soki bapesi biso ekateli soko ana mwaye pesa soko ana mwaye te mama kanga mono oyo biso toyoki lere ya koloba ango ntango yali mokuse na silisi bona nkombo na tata mwana mpe molimo mosantu ami bamama oye ya kosilisa mama liplace wana makambo eza ebele donc lelo nde mama président de général afongoli centenaire il fallait toyekola siko makambo mama mwile toyokani soki abengi biso toya po tosilisi te makambo tala page mobima ya mateya papa diangena na bamama na ntangi yango te ngai nazalaki na ya na ngai ya mobali oyo ngai nalanda akufa akweyaka na mai na mbandaka akufa lero wana tata na biso aza na équateur kuna na bumba mpona mosala ya kipasteur kaka yaya mobali asalisi bauniforme na ba 80 bauniforme le wana ezalaki kotonga bamama mwilo atongi sa maputa asombi bafoto ya bapapa asombi mikanda ya lingomba po akende koteka kuna po bandimi mpe lokola bayebi te amonaki kaka po bandimi bayeba po mpe azwa fimwa mbongo akomi lero azokotisa kaka biloko na masuwa sakoshe wana mobimbi ebungi ate eloko te ayepai na ngai lero ayepai na ngai ngai na memie ngai bitokende mpo a papa mpo na papa abongisa mpo te biloko wana ekoka komonana tokomi tokotika mpe na porte tokoti papa na mokoto wana mama oyeli nini ngai naexplike ndenge naexplike kaka mwaya kozongela so eza te alobi oyebi bato batekaka uniforme ya lingomba bato batekaka bafoto na biso bakokota likolo te soki presse atekaka bafoto na biso basengaka biso nzela topesaki bango nzela mpo te bazwa moye ya kobika autorisation eza kaka na presse mpona koteka bafoto ya lingomba mama bibi moto atekaka uniforme asengaka nzela epai ya afki afki epesi ye nzela yango wana akoma koteka uniforme osali uniforme sikoy uniforme eza na bilongi na biso lero ovandi ovandeli ngai na moto aniati foto na ngai na moto avandeli ngai baza ndenge na moto asali uniforme elamba papa avandi avandeli ye na moto aniati ye na makolo boye baza ndenge donc message nde nayokaka na mnoko ya papa diangenda bilamba ya ndeko na ngai moko asalaka bandeko nalingaka koya te mama nabengi ngai na bangi nalobi nakoya te mpo nakanisi milie na biso nakoya te me nazwaki blame papa mbenza atindi ngai alobi naya naya koloba yango wana bomoni na telemi alobi bakutanisa ngai mpe na papa toloba nazwi autorisation yango wana alobi likambo wana lokola toyebaki te sikoyo tolokola toyebi tosala nini nasisi bona nkombo ya tata mwana mpe molimo santo donc tozali na reforme ya lingomba papa mokonzi ya bula azoloba oyo bokotisaki bobimisa oyo bobimisaki ya malamu bozongisa reforme ya lingomba koloba te biso ntango tozalaki na kala ngulu ya zamba tozalaki kolia na biso ntango tata mokonzi ya bule aye alobi na oyo ya zamba na oyo ya mboka abolia te bamama mingi mpe toza kolia nioka me ntango tokei na lukutaka na 2016 papa alobi biso bakima toliaka nioka te wana reforme te bamama oye
Batata oye. Bon. Embazekina e. Santenero ye. Na komo na nzambe tata mwana tata mulimu santo. Vraiment na za penza na malobate pambate. Tata premier suppléant yende mtoza na charge yango peut-être moi commentaire moket ko pesa. Solo na ma immense toyoki awa ma explication toyoki yango ya première génération ko bana Adam Tikino Noé, deuxième génération ko bana Noé kino na Abraham, troisième génération ko bana Abraham kino kolo Yesu et quatrième génération ko bana kolo sti tata Simon Kimbangu. Na banza toyoki posa ya nzambe za nini tena ba génération yoso mine yuana. Maebate ibiswa wa tomone tengongeza mukuse me mamande mama general afongoli milulu ya centenaire donc likambo penza toke na ngwa te esili lelote mezalu kokoba kino avant tokoma le 6 avril 2021 ba mama oye sadi totosa oyo ba ibisi biso te yokani hein et la tele abino ba mama. Attends, tu sais que le na est centre. Mais là, tu as malamu. Et c'est un peu de tout ça, le lengue wana. Totika ba conflit. Totika. Bana maman mouiloye. Et sengo to et sengo te. Toza la ne sengo. Pamba te bisonde. Tata moli mo santo azali kotye la motema. Toza la ba mama ya otosi. Surtout na ma union so ba uti ko yebisepsion na mokolo mwa lelo. Union so merci et puis félicitations ma kasi na ba mama. Boyo kimbela botosi boye. Yango to pesi bino union so merci. Likambo moko na lingina tuna to pesa ki ba invitation ndengo bomona ki mama général invita ki ba mama o bozali ko tambwisa ba mama na ba mouvement ba service. De to zali ko tala ceux ki banani ba tosi. Tosengi na ba mama nyonso bozwa ki invitation ya mama general boko kakoterema po ete biso bana na bino tomo na bino ba mama bonano mabo ba ye pamba te zali mama general te kasi ezali nde tata molimo centre na nzela ya mama general alinge ke biso ba mama tozala enseigner to ye balolenge nini tokoki kozali la biso ba mama kimbangiste yango to pesi merci na ba o nyonso botosi makambo balobeli biso awa to mema yango pe na ba mouvement na ba service et pa yop tozali kotambwisa to pesa bango mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo sante ba mama bofanda ne sengo nyonso bazo pe patin biso pe makamsu to yebi te to yeko yokango ya 78 to yeba kite sengo bien sengo te makambo eze bele tande zate bakati biso me lokola to fongoli na lotomo ya tata mokonzi ya bule nde tokobanda na fin février tozali mars tozali il faut tozwa ba séminaire oyo tie komema biso tokota na le 6 avril et tozali pe na conférence o tokobongisa mpona kolakisa mama mulazali leader tozali kozela tata mokonzi ya bule apesango nzela po ete bandeko na biso bakokuta ba europe bawapi bakoya pe kosangana na biso nde yango ba mama ezali esengo tango yoki ko budete sepela nzambe lingi biso ndenge lobi mama Clementi papa mbenza pesi nzela na tongo tokene pa papa papa lobi aliloba bilokambo bilamba na pesi nzela loba yango biso tomona kaka boye tozomona toko kende mingi bolingisanga na koloba mwa 2 minutes eza te po toza afiki balobi ete afiki banda kala menga na pesa pe témoignage ya papa tango ayaka na 2002 na 2003 tokendeki na komi na njili tangu tokomi mama moko akufelaki mwana na ye balatisaki ye elambo babengi fleuri lere ebimaki avant résolution après résolution ezalaki fleuri ya vert citron bafleur a pembe mama na ye kofukama epa papa azalaki alobi papa mwana alatisinga ndoto alobi alataki fleuri liputa alati liputa vert blanc mais mama mwilu ayambi ete sikoyo alobi totindela elamba ya mama mwilu sikoyo papa elamba yango tosombi tokosala ndenge nini papa ayebisi ye
lamba wana azwi micro ezate boy aloba obazaki na 2003 njila komina njili papa lobi boy bilamba wana ba commerçant bazali ko sala yango pona ko luka mbongo na bango ezali uniforme lingomba te mama mwilo ayambi ete po uniforme lingomba ezala ka mama mwilo apana ba mouvement ndenge bakabola batuna teni na bango me teni ya lingomba ezali mama mwilo papa ebisi ye zwa uniforme oyo ya mama mwilo kende ko changu likolo atombo akozwa yango nde abengi ba mama mibale mama moko alataki resolution mama moko alataki mama mwilo batelemi atuni uniforme lingomba api bamsuba bi mama mwilo bamsuba reponda kite alobi uniforme lingomba mama mwilo Eli Kambouana est salamé en 2003. L'élope, ngai na kolo babanda tozui bisika oepona kutambu sa aye bisakinga. Alobi uniforme lingomba ezali mama mwilu. Nyoso ezoya bozola taba pembe pembe na mola bino pevalong. Bolongo langa ba pembe bozola. Même to sala bilamba botchaka ba pembe te. So bolati pembe pevalong ba fulaka pembe nazomona pevalong. Informe lingomba boza bilanda landa boza bisomba somba ba commerçant bazoluka ba mbongo na bango. Kimbangi staling komona faire planter fois somba. Kasi soki ekutu yango kufi. O kota te po mama mula koyamba yo te. Namuno ka papa simo kimbango kyangani. Alobi boza bisomba somba bilanda landa. Et puis batu wala bazo sala bilamba ba pesa ka pourcentage na lingomba te bazo wela ba intere na bango okomona mutu ateki ayi kobwaka $500 na ntintsani na boyi yango apesaki makambo na lingomba lokola toza na boyokani te na ndeni na biso ba mama ndenge tosala soki omoni soit retard ou bien sala mate to ye to ko 550 afike zanga ye zali yo reza biso banso to sala ndenge nini papa du mukumba pesi nafiki to sala mais lokola kuna retard za to somba na biso to sala ah papa lobi batu ba kota likolo to bazo sala bilambate l'heure yango to soki na 21 soki oza o sala ka kende ko kwe na makolo na tongwa lelo azo bisa mama Clément biso témoin na mama secrétaire nationale alobi loba yango Bongo boni toko kota te. Ebiso toza pe bisomba somba. Nde yangona lingai ko bakisa muke. Makambo eze bele. Toko bongisa program. Toko pesa papa ndenge lekeli. Apesa biso susu. Ti toko kota ba seminaire. Na ba conference. Na ndenge ni toko bongisa centenaire na biso. Biso banso ba mama. Eba mama mokil mbesika boza pe bozo landa. Bo landa. Tango toko soba program nyoso. Toko lanse na bino toza na uniformite. Mama mwilo ye. Komba tata mwana pe molimo santo amen papa okangela biso mama moye papa limsa masuma na biso tutuna ningo batipso manda tongo tina ngonga oyo tala ba mama no papa bazui dikanishi kitoko ya kusemela banda kumpe mabota mabiso kima na lingoma pena mokili mobimba na komba tata mwana tata molimo santo amen tuenda kyambote Merci maman journaliste, ngai kombo na nga maman pasteur Tombokolo Tombokolo Jeannette, nazali deuxième vice présidente na groupe ya Jetiki. Nde likambo tokokolo bapote esepeli sepe biso kotala maman général ya Afki azui likanisi ete ya kobengisa ba mama biso banso to ya poto sangana to yoka mai oyo bakangi kobongisa pona milulu munene oyo tozo kende ya centenaire ya le 6 avril pe na ne oyo tosi tokoti ya 2021 et puis si biso esengo kasi tokolobela boye ndenge olobi pona kolata elateli soki totali malamu ba mama na biso ya kala ndenge balatelaka makambo ezalaka mpenza te balataka malamu makambo nyonso ezalaka malamu kasi biso na génération ya biso ya lelo elateli échangé makambo nyonso ezali ya kobeba e biso ba mama na ba jeune fille toza lolenge moko okobima na nzela otali mutu na lolenge omoni ke age eza ya kopusana me na elateli omoni ye elateli ya bana mike mpo na nini tozwi mokili totye liboso or yawe alobi na biso boye tata molimo santo papa simokimbango kyanga molimo santo alobi na biso bonzoto ezala moke molimo ezala ebele Mama oyo azwa koyoka liloba ya nzambe ntango nyonso
akolekisa mingi mingi molimo soki olekisi molimo na kanisa kobongisa makamu nyonso mais soko tie bonzoto ebele ndenge biso moto kolobake il faut nzoto esala nzoto ntango ezala na mokili esengeli eloba emonana alors na ntango wana nde omoni tokobebisaka mpe mingi elateli echange okotala meme nga moko mama mokolo mais tala elateli na nga tala makambo onga nazosala okotala meme libaya oyo nga nalati na bebisi mukongo nyonso polele okotala tolo nyonso polele ozokende esika bato bazali meme oko esika nzambe avandi te mais baoyo bazali liboso na yo baza bakulutu ntango yo ozomonisa bango baparti oyo esengeli komonisa te ezali mpe mabe meme biso bamama meme bajeune na biso tozoteya na biso banso bajeune ya lelo akolobaka egeneration ya lelo makambo nyonso ezali ndenge nango kasi biso bato ozoyoka litei esengeli tozala ndenge mosusu tobongisa elateli tobongisa ndenge tokolata meme jupe na yo lata malamu elamba na yo lata malamu mpo ntango yo ozolata malamu benediction ezali mais soki ozolata mabe nde kozalaka malediction nde na ntango wana biso nyonso esengeli tozala bomoko tolanda mama mwilu tolanda papa simokimbo akeanga na molimo centre lolenge ye alobi nde yango tokotosa yango nde tokosalela mpo mapamboli eyela biso makambo malamu eya 2021 tokota ezala mbula ya mapamboli mpo na biso tosilisi bongo pama journaliste merci mama.